Mwana kivila kafikila kapo. Fikili fikili wa muka. Nzakomba, bano yangai. Ikambu nini nga mama na bino, na mekanano eh. Na yebite, sokeza kakaka nini yango nga ipenza. Ibabe nini nga naputa nina nangu. Eh? Ah, eleli. Eh, papa. Ngai wana. Ngai mama. Eh, hey, bison. Mono yanga ya mokena lingaki mingi. Eh? Na kolisyon na matembele na teki lupangu na tindio na poto ya solo wana mwana na ngai. Oyebi ndenge nga nazali lelo awa. Soki nalale pa noko na bino oye sika somba kinda kukunate epa ya jage. Soki nalali kunate, soki nazeli mbongo epa ya makusate. Este, to epa ya sherika. Nalia kate. Okansanga mama na ote ya solo. Mwana yanga pe na chamo tema penza mwana suko mela libele bweti. Na bimisa kaono kite. Eza likamunini papa na sala kinini na sengobo limbisi. We mama na yoki. Na yoki kata mama. We nazo konduir. Mbila abote langa mkanda pamba. Me kata. Oko benga ngai? Yo yo zako kimangai te. Na lobi kata, we nazo benga yo, nazo benga yo. Okay. Okay, nazo zela o mwana nga benga ngai atako solara nga mama na nazo la na pasi mukongo pasi. Benga kanga mama. Papa na ngai. Boni ban. Ah okay kasi na kati, nazo zela yo. Okay, benga ngai. Oh. Tama meru susu. Oh. Donc le coup la poto. Kakangai, kakangai. Bayaye belé belé tous bazalia donc azu ki bon te ka po nanga mo na souk. A tikela nga na mena li belé. Mais son na mena li belé. Po ya bote ngai. Eh, ba ki minga te. Za pas ya nzambe na ngai. Oh non. Si tu zozi la kaka daye makambe si la to vana calme. Mais yita la zo benga nga sur le ro. A benga bana le mi koloti. Hein? Ah. Non. Na koma loko la na ba condition a boye na etoko liko na ye. Loko ni neti ndenga na teka lupango kaka moko. Mobai na ngati kela kangai. Ikambuta. So ki boye na ku songele na kini. Bo bana le ayuka kaka o jika komi. Enta adai. Pum atika batu calme. Hein? So ka teka lupango na zamona na ye. Ya ngati ka pungana ya poto, ni kwa na tinde la kaite. Do sona zo tinde te komi lisumu. Hein? Lisumu ni ngala sali. Bana bele bazalia, bana bande ko na bongo bazalia. Ba ko singa bango te. Hein? Kaka ngai, mona suka. Pona libele. Oh, non. Non. O pende ko continue boita. Mer mu ma mu comprena. A to lo bine likambu. Ya zo balusa. O lo bi boye, ya ke boye. Me to yo kala ndeni. Ali ka ba sala o ya lo bi. Mais pour nous, on a obéi sur le bâti. Hein? Quand on a mon souk. Bon, on a mon poto. Avec mon poto, on a mon on dirait, on a mon bouc. Ah, misala, misala. Eh! On a mon sala 5 heures. On a mon moussika, 3 bis de nuit. On a mon 4 bis. On a mon 4 bis. Bon, on a mon bango. Hein? On a mon bango. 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 On a mon parce que c'est la caca, tinda, tinda. Oh, tu n'as pas ta moi 50. Mouke boy. Parce que mon ami, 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 mon